Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yaliboso a chokanga melelo famille zonga eza magali parce que lelo soki maman afingama oza maman kulutu na ye eza parce que magali fongola la porte fallait tout le monde a fongola la porte mais yete melelo Yami bali za manike fala zonga lokwa mwana ye so lelo mokile benga nga teka c'est parce que manike aloba obenga maria sûr oui azara ya sûr parce que l'air na kutana kana ye il n'était plus marié nayebi o elekate je respecte son passé parce que il est pas respecté passé nanga mais na kuta est marié té na kuta est séparé est-ce que muto kabwani na muto ça na droit ko lingate si FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Nanda makama mbongo sala ngo awa. Na mona keza ka lokiti na yo twino sa nini. O eza agence de transfert. Ni na piembo onyeso de. Nanda agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kialamou, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga, pe bipai na bipai, yasika eye. Lelo neke tozala baboye. Agence na bino ya sur FBT et commune à adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, les Nabisoya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekecho, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya Solo. Merci surtout nos mamans, tout oyo basouté na émission Nabiso Kati, ça veut dire Kati ko tambola, Kati ko kende porte le monde entier, et etina Kati ya Paris. Paris c'est magique et tu as bino Kevin et Panda la kechu mwana bino mwana ba maman et tu na linga una pe simbote mingi na maman Nathalie Feki pour monter ma papa Paul Feki pour ya Yvette Lisiki Nicki Minaj à Paris ya Yuyu pe na pe simbote pas tout pour linga ka biso zo kati ko toujours kolanda Yvette Lisiki Nicki Minaj ya Gisèle Tati maman Versace na pe simbote. Ma bon séjour na Chibola ski babi na kati ya Kinshasa bientôt là dans quelques jours tozalawana aussi à Movier si ya Moulex Aigle Noir monter ma Belinda Kim na Pesiombote pour continuer jusqu'au la rémission na biso surtout ba maman kati ya mtobe kana kinto ko tambola to yetina kati ya Paris ça kitoko na zanaye ça fait plus de 4 ans absence oyo vraiment et ça la biso passi ça la biso sengo c'est ma sœur ma petite sœur mon ndeko mutu nyonso yanga famille vraiment autre sur la plus kati na ye zamba liboso ali kana kati zamba liboso to yamba na kati ya émission na biso oyo na Congo Liziba TV et to so mambe belé pour parce qu'il faut tout solo là parce que toyoka kaya poto mais boyeba poto ndaela te toyoka kya bala na mobali toyeba ni mobala ngo azwa te toyeba nda abota mais toyeba ndenga botela te ana kati ya Congo Liziba TV tokoyeba ngo grâce à Télis aussi à Patrick Masidi tokosola plus na kati ya Congo Liziba TV pe émission ko tambola ti ekina Congo pa Jonathan Dario et ko sala et toza biso na kati ya Congo Liziba c'est ma sœur salinga plaisir ya ko yambe so awa afilora après 4 ans et musanga stress parce que naza muto kolela lela eselinga so sengo parce que touti musika linga tant to solaka sala bien touti musika na YouTube et ça les biso bien vraiment plaisir. Bonjour à Philora. Bonjour mon frère Kevin Panda Lekecho. Ça va? Non, on est parce que si on est là, on a pu continuer les belés parce que on a pu continuer plus Arnaud Lizara, le mannequin, garçon moi à play, au moins on va monter ma couvre mais à play. Et maintenant c'est plaza n'est pas marié responsable de la famille na avec les que les la tout. Aza mamnu su kitoko za décité. Na bato ba mo la kadeti ko za décité mais oza décité. Ah ouais. Message na bato bolando siko na kati ya Congo Liziba bato banda masona biso. Ouais, message nanga, ils ont un message d'amour, message de paix. Je suis très content qu'ils aient retrouvé les Quechua après 4 ans, si je ne me trompe pas. Si. C'est vraiment mon frère et voilà. Pour le moment, je suis sans mots, mais Nane Sengo. Et là, ça va merveille qu'il y a un Dieu qui existe.
pour nazwi ba délire ango parce que lelo le que tu mo boss il y a Village Panda, Congo Liziba le TV donc rien à voir le bail au moko. Rien à voir aussi. Tout comme ça Nzambe pour servir ça maman tout bota la biso na kati ya chaîne biso ya Congo Liziba TV afilora au fond la biso na prière. Éternel Dieu des armées, nous te remercions, nous te rendons grâce. Tu es maître de temps et des circonstances, Yahweh. Les lots permettre que ngana le kechuto kutana Yahweh. Je sais que et pas non hasard existe à rater, Seigneur. Merci na oyo sali parce que tu es le Dieu de l'alpha et de l'oméga. Yo mema ibiso côté to longwe na place au komisi biso. Pour le reste, nous savons que tu es fidèle. Yo to tiki émission au kobanana biso que tu sois avec nous comme l'alpha, que tu continues avec nous comme les Emmanuel et que tu achèves avec nous comme oméga. Papa, que tout ce qui n'est pas de toi est amusika na biso. Izana na biso ko bandati na suka Seigneur. Mais tout ce qui n'est pas de toi, nous le chassons et nous le jetons dans le lieu aride au nom puissant de Jésus. Nous avons ainsi prié et nous disons Amen. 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 Afilora. Ça va? Ça va par la grâce de Dieu, ça va. Afilora. Et ça les sengo. Comment les lois moi na poto. Rome le na rata France. Les deux salinga sengo ti banana Orléans. Orléans. Na ebo prononcer te. Vous êtes na mboka na oye ça c'est inete na nzela poto la ndeko na yo esika zali parce que ça yeke nazo ya ngazo mona ti te komona na plaisir d'abord salinga sengo parce que to yebisika to uti pesika to bandi émission ça yanga mais esanga plaisir lo bebele parce que mokili pe batu ba satandaka tekelelo to zapelo na Paris au babengo na France to ça l'émission moko boye c'est pesa batu eza to za ba témoignage ebele ya ba vie ya batu parce que kati nanga na ça lelo ezoko ba kati na ça na batu te kati nanga na ya fiza ba kati na toujours ba témoignage parce que ça c'est dans mo lelo jour to kutana stoyaka wazanya ba ken piana keno ça neta c'est monke na fi osa ba ja mo ya monke ninga mabete ma otumbo la fi na ndenge ya ba je ya délire te men internet les que tu na kati te ceux qui batu bazala minimiser ridiculiser vers le bas moko ta ko kenanga wana ken eza nango en blaguant hein ken a blagaka to so lango to so on a kati émission na biso kati afilora ngana ebina kombo afilora ata ekita pesa ba musu ba yebi opete to so lebele mais tout le bon cas bref ezala bien tu vas nous mwana ya filora kati na ye muke na ye betela biso na masolo. Voilà, je m'appelle Afilora Kombonanga. Prénom nangeza nde batu bazaba Marie-Louise, nga prénom nangeza Afilora. Notre famille nangeza Loso Ndampala. Donc voilà. Parce que la fille azana au monde aboti ndaka libala ya papa na maman na mariage. Ba parents nanga bazaki ensemble mais babala na te. Donc Tokyo lo ba yaka to vanda nde to lo baka. Babala nanga légalement te. Donc voilà, ba parents nanga bakutana na Angola. Maman nanga kendo lukambongo, papa nanga pe abungisa mbongo mama bango akimi mama bango to luka mbongo na Angola na kafufu donc ba parents nanga bakuta na kafufu nde balingani nde babotanga afi bayo botana leki nanga suka Richard mais dans l'ensemble toza d'une famille de 8 nga naza 7e et naza na leki moko na sima et pas maman na leki moko et pas papa pe naza na leki musoso donc voilà tout cela non tu ba non vie afi muke ya filora to ye banane. Oui, papa Zaina Angola, na mamba kutani babote afi. La vie c'était comment? Parce qu'ils a quatre tout sur la nano. Eza kindeni, tu es bana vie afi. Parce que tu es bana masolo ya afi internet, tu es bana afi auto o ya muke wana o babota ke na Angola, wana balingana na Angola. Ben vie n'engeza la facilité les kechunaza. Tu bana muke, tu bana na réalité qui kolote muke na yo. Ouais, donc na botama na KICC, batu bayebi Angola bayebi. Na Angola. Oui, na Kafufu, na botama na KICC, papa nanga za ça diamant na KICC. Na botami le 22 janvier 1995. Donc, okay. On a besoin de dimandimi, on a besoin de dimaté, j'en ai rien à foutre. Donc, voilà. Et là, on a botami, papa, même ça, avait vraiment copé là, ça, la diamant, à zaki opé là. Et à un moment, ayo yebi sa camarade na ye, akufa na ye lelo, na okyo tanga communauté, sa camarade ne que, na koti si moi bibende, fo na zonga kin, na installé moi si na bana mi balé, na somba moi, et si quand ndenge zalaka, na zana 200 000. Et pas maman na yo, boza 2. Et pas maman na toza 8. 8. Na papa na bino wana ka. Te. Naza na ba de quoi enfant, mais na ngaka te. Te. To isa problème de to sola. Eza nango kati. Te ba siko fi maman na bino et pas papa na yo. Oya botaki bino azaki 40e. Nga fi? Te maman na bino pas papa na bino azaki 40e femme. Te papa biso maman biso za moi c'est liboso papa.
Mais autant moi de solo no bi que vous a 8 mais to botu maman nanga avant papa nanga zaki na libala mususu. OK. Aboti ba ya nanga liboso. OK. L'air libala na ya liboso ekufi, aboti ba ya nanga 6. L'air libala na ya ekufi. Akutani na papa nanga, aboti bana mibale, onga na leki nanga mobali. Surtout maintenant sur ya maman to ibino mibale wana siko. Voilà. Donc nangola to zaki papa maman a siko afi. Ton ma aboti 6 wana. Na Kinshasa? Na Kin. Pas c'est le cas qui réalité c'était quoi pas ya maman nanga za vivre bien azosa na INSS. OK. Et l'air ndenge zala kaka ba konzi ba yaka misusu ba longoli na INSS. Donc aza obligé à que na série wana ngolé fula. Aza obligé à que le kambongo na ngola. Il est à que le kambongo na ngola atika ba na 6 kena ke obundana na yo zonga. Ko le kambongo akende okuta bolingo aboti baleki na biso bana na ya suka. Donc ngana leki na mobile. Continue. Voilà, tobotami na kaïsé sinde na lobby. Après, papa nanga akanisi mbongo moko, je me rappelle ayebisa ngezaka 200 000 ou 300 000 blo moi bongo. Abeteli muninga na que non, nga fona bima, na zu déjà billet avion poto longwa kaïsé, c'est to kende Luanda bongo, na ke kina installé bana, na mwasi na somela bongo lupango, nga na zonga na sala diamant. Et camarade nae comme le cœur de l'homme, camarade nae akenda signala ba brigand. Benga ba assassin. Oui. Ils sont na camarade na mo bobo na mbongo, aza zairens boy faut abima. Et na butu ba côté la biso à l'époque moi j'avais 4 ans, les kinanga zaki na Ba bilo en tout mon nango. Bon, lelo na image na za nango susute mais ça me revient quand même. Parce que tango là. Ouais, et ça que ba sengi mbongo, papa a lui aza na mbongo te, des akar ba koti mbongo. On a 4 ans. On a 4 ans. Na KCC. Na KCC. OK. Et celui a continué ko bomba ba ozwandenga atele moi né à 4 ans que ba abusé na ye abimisi mbongo na nyonso apesi. Et parmi ba militaires wana bazaki congolais moko azaki l'air alinga bima pesi papa nga conseil ko se confier na ba camarade te. Mutate que za camarade na yo abimi. Et c'est à partir de là que papa nga azaki dégouille Angola, azaki dégouille nyonso eleka ki pona ya lobaki ata ozonga loboko na lokolo mais a préféré azonga. Nde azonga kin que mutu mo asala mbongo na dia na Angola azonga kin pa ya loboko lokolo eloko te. Tozonga kin bongo l'air to komi kin to na ndaku te to na place ovanda te donc ba kaboli biso donc na ki ovanda pas tante nanga ya papa nanga ba ya papa nanga na ja 4 ans na ja 4 oui na 4 ans. Non, tout ça sous 2 ans, on dirait que tu m'as pas cité bon 500 bongo bobima. C'est galère et qui souffrance et qui après bateau ba eba ki poza rapé président ba congolais na Angola ba comme sangisa moi ba papa nanga oui comme on est Alphonse Lambert Losso. OK na ki bato ba so za Angola ba sérieux ba ko yeba ouais. Nde yo sala que ba comme sangisa bato ba mawa famille pe na kin ba yoki kelikambe comme ki ba sangisi pe ba tindi toyo bima même bon atike koka kite que to bima papa maman na bana to bimi kanga na papa parce que na combien na âge on en kota classe maman nanga atika na leki nanga mobali et biso to bimi nga na on va ne pas tante nanga donc batata moi tsanga babokolanga papa zana makokite l'air aye akomo bunda na ti atindela kipe maman mbongo maman na leki nanga baye donc to kolaka na début yo kabona po papa na maman bana mbongo futela ndaku te donc nga na kepa tata moi simoko l'équipe akepa tata moi simoko et maman. Et maman zonga na parcelle familiale na bango na limité. Azongi sino malia na bino wana bana. Ouais. Après tante nanga liboso azaki na lupangu na bovan. Nde boyoka lisolo bazava na bovan na bikok boy. Tante nanga liboso azaka na lupangu na bovan nde za so sombi lupangu, il faut ça la moi babenga ngoni obcha lupangu en valeur. Donc atongaka moi bikok moi mukie. Parce que papa biso zo mona ke kovanda bana esika mususu ayo proposer tante na biso na ke ateza bikok ateza ndeni na lingina vanda na la mukaka na lala na bana nanga nde ba yo pesa biso place wana na quartier Bovan na avenue Okituni nde na kolisi ko grande partie ya vie nanga na l'élection. C'était comment la vie malgré Bovan na kikoko wana papa na lorote boka bina maman wana oui to vana papa na maman nga na zo chance le kechu que papa moko azaka na chaussure moko matin que ça bani dans les bonnes écoles. Donc banda na botama na ebi laïcité na salle école primaire na lycée Bosangani, secondaire na salle na lycée Kabambar, na longwa na Kabambar pour na Minerval te na longwa na Kabambar pour na mobulu nde za comportement ba renvoyer nga na longwa na lycée Kabambar na ke comment on appelle Isam ezara LTG na Gombe na longwe wana na ekosi sa na ki na école moi ba musulman wana lia papa na mama ba kabwani penzezo simba soute
Dès que les scolaires na école ba musulman na ibisi maman na ngawana j'avais 16 ans na ibisi maman ko galérer boye papa zate tikanga na ba foutre la classe. Foutre la classe comment? Na ibisi na ibi on ça la té mais tikanga na on se débrouiller pour parler na mobile. Toujours sur les émissions, toujours sur la T10, toujours sur s'il te plaît, maquiller les émissions ba tebe ba rotala ngo ba fan tout surtout ya biso na ki ba vendre ba chiba kits na ba rotala quoi ba Arnaud Lizara les mannequins aussi à Patrick Massidi les japonais aussi na bosanité pour lui Patrick Mingue à T10 aussi déjà complexé a fait Laura na âge à 16 ans boti kuna de petit vie na yo aussi ma bino ke ngamoko nako mi foutre la minerval comment moi na 16 ans en tout cas famille papa nanga ba ida biso trop donc tellement ba beke ndeko na bango zana makoki te famille papa nanga bazo tangisa biso ba ça il a biso tout pour papa biso zane le côté donc azo bika ke ok n'est pas ya na ya sali ya ni musala ya ni apesi mo eloko ko lia to zo vivre bongo aki n'était pas tante moi quoi aider tante moi tante sangisa bino fufu moi papa bino so na butu moi fufu moi pondu balamba amemeli bino boli en tout cas ba tante na biso to vivait plus famille papa zaki na ngote mais famille et aider et na moment où papa na maman fait bakabwana. Bakabwana c'était quoi? Parce que papa na ngazaka na problème ya mbongo tellement ba passer les kaki akeno de mbongo à banque Lambert et boy mbongo à banque Lambert ndezaka e mata za mbongo colonel mo boy tellement il est ka ko mata colonel na ko mo luka kangisai donc papa na ngazaka obligé yo kima akimi akeki quitte allez dès que tu traînes na famille papa et simbi lisusu penza te il fallait ta ko kabona ndeko na bango on fanda so na bango ndeni il fallait to longwa. À l'époque, on a su que papa a sauté. On a que classe comme le lot. Keba bengani, le boké bengani. Souffrance et côte. Souffrance et côte. C'est tout ça. Parce qu'à l'époque, quand na quartier. On va dire que nous sommes na bana maman di bosso. C'est bien, nous sommes maman Mikolo. Yana ngali bosso. Ça mon 1974. Ok. Ngana on a lundi. Toi on est car à 11 ans. Ok. Donc voilà. Et au ça là que bah souffrance t'es mes au quota. Ba classe comme il passe na longo na école na zaki na ngona exam na bisi maman na ko capacité ya boité que lelo ba bengani école mo za pembe nya ba musulman munazama ba za foot école ba ta ba foulard bonne peut so monango ba foulard blé na lingwala voilà à l'époque ba za foot aka $20 à l'époque ba za foot aka $20 na yo kota kuna maman peut 20 ango ezo mona na télé quelque na moni ngasko na ligue classe na 4e des humanités même si maman à partir à l'élo na bon futa minerva nanga ngamoko po maman nanga maladie pe beta ki donc au kate ke bana mi balé na classe azo bela ne le na bon futa minerva nanga ngamoko donc na lata courage ya vie nanga banda jour na je crois na 16 ans ou 15 ans na binga na futa minerva nanga ngamoko na banda o mitangisa bongo ti lelo pe ozo mitangisa yo moko moi na 16 ans wa mwana mokie tu habite au salaire qui est prostitué tout aux gens qui font moko boye aux hommes sale loko moko boye tout autres ka commerce mo futa yo moko to okenda ki na shop moko boye to kena na entreprise moko o to eba faire zosta parce que ko vous futa yo na âge à 16 ans faut ça na makamuni o ya faire zo ki pour ozo charge mo bi famille papa zo ki pe binote est-ce que na vie mi bali série wana tout c'était quoi là-bas famille papa ba kipa ki ce qu'on a moment ba za suna ndeko na bango te ndeko na bango za souté. Donc il faut payer moins réticence ces années. Ça ni pour foutre minerval. Voilà. Nazaki mon amour tellement maïlé na classe les que tu peux. Nazaki les gens de bano banvuka baninga. C'est qu'il y avait un moment que naïa à classe souté. Ba camarade na ba yo tanga na ndako. Na le bel bon vérité. Ba bidem, ba camarade na tanga na bon vérité. Tanga ba combo so ba zapé. Abidem, Kadi la Rose, Jamila Achimou, Josepha qui Josiane Kitoko, Deborah Kitoko na ba camarade belé. C'est ça, oui. Ba ki otanga na ndako, na yebisi mon vérité. Na bingane na be mona tanga te soupo na boye boye. Nga ba sela nga cotisation classe mobimba. Ba sela nga cotisation ba pesi nga mbongo. Na monter ka ba boudin. Oh là là. Na somba ba boudin, na déficit en école. So na somba neti à l'époque to so mona pain Victor il faut nga misika. Na ko somba kilo ya boudin mo ba so benga Ghana, bouda pilipili. Na somba peut-être 2 kilos, na somba 1500 na teki be botenga 4500 na koti carte. Obi carte. E nga zo kota carte na koti carte na bomba mbongo. Toujours bo senga mo minerval, mo na zanga ezate. Donc voilà. Autant na yo, on a 4e humanité. Na 4e. Na yo passé 5e. Tellement na briaki ba yo l'école ba yo loba na futa sous minerval te. O futa sous minerval te afi. O autant na yo.
Comment on a d'autres non vous savez que quoi la péka moi c'est mon peut-être va dérangement ça la quitter peut-être va zizani ça quitter ça mon vous savez ceux qui souffrance c'est ça et même makabat na ba réalité mon ko ebele obiso to yebi na ba kota la biso est-ce que ba makamona pe comme la afilora parce que pas ces alliés tu éviter parce que tu yoka pe peut-être ba rimer ba makambe ebele va tout na yo tu éviter so yo ndimbo la biso na kati ya plateau on sait pas. So na bi ke pasi et même qui zo bato ebi nandé ma bête être humain mobile à mabe. Moi c'est que kabelo bon gratuitement les questions mon au souffrir. A c'est na moi na moi au kabelo. Mais moi mobile à ta aux ans à 12 ans. So quand aux ans derrière na moi libélé. Moi nini pour kabela yo il a un intérêt derrière. Mais lelo na marié les questions. Au moins les années là musu na respect mobile nanga. Mais en tout cas, na souffra les questions, na souffra penza. J'ai connu le haut et les bas. J'ai connu les pires. Donc voilà. Tu as connu le pire, le haut et les bas de l'autre, mais il y a aussi des réalités. Oui, comme là dans ma campagne, oui, tu as raison, parce qu'il y a une belle famille pézalée. Mais c'est important de tout le bar na carte, ba plateau na biso. Et il y a kana mutu parce que ba mère ma rimer, ba mieux de tout le bar. Est-ce que Afilora, tu as peut-être na Afi a souffrir, Afi elle était violée par que peut-être papa morceau zai ko tangisa yo ceux qui mutu mo zai ko bokola yo ceux professeur et tu t'habiter mais que pe ko limbo la biso parce que ils sont obligés de retourner au Témézaka parce qu'ils ont le bas matin ils sont obligés de battre parce que pour un respect à belle famille dans mon bail nayo est-ce qu'elle était elle bonne en France elle était victime il y a viol na âge na état moi côté na tu éviter sur la vie de mes enfants parce que bananga bazar kolikanya ensemble j'ai tout fait violé en tout cas na zo ngoté ce qui arriva qui c'était volontaire ba violent à na vie même pas une fois donc ce que ça qui n'a à pas sinanga non le bac c'était volontaire mais viol non ils a naebi côté uta c'était juste un désara les na utu ebiso les questions na vie so ezaba bazala minimiser discriminer l'internet mon kota ko kainanga tout non doit même internet c'est voilà c'est normal mais c'est faux ezalate au rotanga na vie à 16 ans tout un tout sur la biso ni tout sur la biso mais on peut belé zonga yo ya ba regret musu peut-être les autres beto pe na mutu siko o peut-être on dit ah ça me Catalogne la commis ezapé ouais comme quoi eza kota la rétroviseur on met le beli mais pourquoi j'ai galéré comme ça pour ni mobile ngwa ya banda kalaté nga tuna ke emo moi tu pas poser là ou banda kala pourquoi nganga kalaté voilà c'est la vie hein tout sur la même cas tout sur là parce que tu es bien fille hein tu roule ma monter parce que toujours soit mon cas bien que ça a eu quelque chose à bien les mettre tu es bien tu OK belé tu dois aboutir en rate à France et dans Zambie mutayebi tout ça mambo ça là c'est bien la fille au temps na yo aussi faire diplôme ça va ouais ça va tu es un peu stressé non ça va ça va t'inquiète pas ça va nalela trop na vie les quelque chose nalela trop ngai bindi nzalizaka na bindi soki okosenga yamo ba quartier lipa yango quartier biso lika lipe bongo yo piate na bindi zaka na bindi ensemble na viva pas au fait na bindi zaka yango est forjanga que donc voilà courage parce que nous dans la vidéo bon je me rappelle bien au Loban monsieur belé mais tout à un niveau comme nous c'est important que ba na yote nous avons posé ba histoire na yote histoire non plus au kabola kana mobali na yo non respecter puis non respecter foyer non respecter famille na yo mais c'est dur et monsieur osenga ka to loba il a un bébé mais bon tu quand on va viol vous allez violer âge à 16 ans bon faut le classe bon c'est bon mais c'est un peu flou on a un bébé la réalité na biso courage d'abord puis félicitations tout c'est non ali boso gloire à Dieu na Nzambi parce qu'il n'a pas qu'une émission dans ça on est na ça na ma émission nyo sauté et ça ba témoignage puis ça ba révélation de tout sur ba na 4 émission
nakoloka na 107 nakolozala nte mpona lobisa yo ebele mais ezaka topesa nde batémoignage ya bavie na biso na makambo na suppose toyebi mpo mokili mpe eyebi esika okomi lelo ata mobali no ayoki akoboya yo mpe te to so réellement oyebisa ye vérité te neti ye eza eloko ya sika te donc nga moko nalinga te kayoke pa mutu navandi te na kiti nayebi ça te fera mal mais afi awuti boye mpo kuta na ye boye afi awuti boye mpo kuta na ye boye age ya 16 ans oyeba mibali leke tu nga bala vierge donc nga na ye mobali te mobali na aduki nafula bato nayebi te ero na bala ngai mobali na aduki afa duki nazala na vi te terminus oyelo moko oso nasalaki yango peut-être na volonté na nga nasala yango te mpo pas forcément ya viol naye te so bolanda émission mais likolo nango mobali na aduki na bala vierge age ya 15 ans afilija nzoto eza ngebengebe somo ozalaka déjà bien après ozwi badiplôme nosamba mais c'était comment la vie après na présentateur ya liboso na ye olonga na ekole ya bamusulman na ekole baopesa minerval ofele keye kobunda babengani nga la babengani nga nakeli se na kiyinga j'étais très intelligente to présenta 160 na lycée na kiyinga 159 bazwa mutakata na kaka moko nga toujours ba problème toujours yango naloba nga naza rasi ya bato oyo nazwaka bonheur na facilité te donc les questions ngono toki ozabo toki ko te demande visa yo bapesi yo nga bapenga te sans explication donc nga pona zwa fona fukama so na fukami te nazwa te donc so na zongi nde vraiment na talisi nzambe na zwi nde pa bato musoba zanga o assemblée na eta zwi elo na nga zwa elo na facilité te na kola bongo na viva bongo donc na yo présenter j'étais la plus intelligente nde oyo ka na baloba na ba bleu blanc au mercenaire ngam donc soki ba na classe ba koteki nga na ye sauveur mais 159 personnes 160 pour présenter 159 bazui échec mon konga souffrance otanga na échec on ozwite ce qu'on a kati ya palais na kati classe mama kolia ndeni boko vivre ndeni et que tu me nazala courageuse na chansard en même moment donc nazaki ngate loko to sombi ngano bilamba na kato to yo teka ngate na te 3000 na sombi 100 francs to somba au fait j'ai l'art de convaincre parce que nga penza na vanisa maman na ngakala quoi omoni na vanisa maman na ngakala et c'est comme ça kala comment na vanisa kala c'est-à-dire que na comme cher parent kala obi ya no holandais ya yo oyo holandais Nadia bwana ekara 11 ans afi moi muke oba bongo 6 personnes onyo so mama bota liboso ba sundola ki mama to balinga ki mama te to ozaki mwa libabe peut-être oyo famille détestaki mama bango yo comme na niveau oyo akomeli toujours un homme qui po na habité masidi mama boda 6 bana 6 personnes ba liboso yo mwa ya 7e ozo charge à maman ki ba ya baza po ape ekara ba 8 ans 11 ans 12 ans 13 ans 15 ans bazaki wapi bazalaki pour dire la vérité bozuni des acquités bazalaki mais au monde que batumba on va se débrouiller no ba luka na vie bazalaki mais besoin des acquités ce qu'on nga na zo mona ki nga pe na kota na fléau wana te donc nga fona bi nga le que tu na linga mamba minene lelo te nga zo beta masoki no za mwasa muto malonga lelo te donc na linga mambo waou ke nazara waou te na linga mambo waou donc nazaki o nasali e konzola nga carte ko ki 5000 francs à l'époque na ke inter aller ma colorer tout donc na linga world lelo te donc voilà na kola bongo et bayana nga so na biki bazaki o EDP maman mais omoni muto ami luka par exemple mutate kaka mutasa net par exemple avec moi cabine téléphonique ako aider maman net ke na 100 200 non bazaki o aider mais makoki ezalaki penza te donc Voilà, merci à Papa Paul Fiki pour FBT Misalande. Déjà, ce 20 janvier, Tozan a à Istanbul, Wana tu Istanbul, Kevin Pandazoya, Gaël et Singh Mobutu, Bissonio Soan Torozala, Naksara, Wana Trotambola, Wana Trotkende, boutique de Lix, Nakati à Turquie, Torozala, Wana, Yatou Boutou Boulé, Belinda Kim, je te salue, Belinda Lombe, Napéché Ombote, et aussi déjà le 14 février. Nazana Kati à Afrique ici avec l'artiste bien affilé. Nous allons aussi les 5
avril Olemba vite. lekechu na kati ya États-Unis tozalana merci aussi na bato tout bazanga na Paris lokola Lick Doué na PCM mbote aussi à mon beau-frère Douki Kapa ya pe na PCM mbote parce que dans l'émission na bis motema ya Afilora aussi Arnaud Lizara les mannequins maramu nyonso kitoko oza de cité Afilora. Oui. Ça va? Ça va. Non, vous stressez au thé à l'émission. Non, ça va. Votre voix au thé, si vous avez besoin de une émission, mais c'est pas important. C'est important. Au Katani, après la vie, c'était comment? Là, na Katani, na bino tanga na sauté na vana nandaku. Na moni ba yo tindi langa mutu, recteur et école, machimango mudebo atindi mutu abi mwana na elle était intelligente, ye mutu aide biso abengisinga na kina bureau na bisinga autant ofele. Mani oyo autant ofele. Na zongi pe classe mais mutu siko pa e Katani. Donc na kinda na ngate tala tu t'es donné quoi. Après donc ba vanga na vanda ba benga lobby dissertation na ye. Tu yo présenter to kota maki donc là se présenter kana maki to koti maki to za 57 filles na zo pe la seule fille 56 bakatana donc les amis de la gloire de la première de la deuxième maison sera plus que celle de la première donc il y a liboso na katana ngamoko na eko bandela na ba fille na zuka ngamoko pour te présenter 57 filles na maki na zuka ngamoko 56 bakatana. Et après, continuer, finalement. Après, on a continué, on a dit que maman a fait qu'il facile. Oh, qu'il est facile, na mbongo nini. Il m'a mami nene bo, ndenge ça le laisse au bon na ko kende. Na kina mi comme si na facile. Abani classe na ba no créa, ba camarade na bani classe na bango. Année ni wana. Na zo diplôme année. Na yebi so sata. C'est bien en tout cas. Na OK facile. Là na ki facile to bandi classe. To ko maka au monde za bo bandi bien, o za ko felet. To ko maka te ba minerval. Ma ko so ezate confirmation, faut confirmer combo. Ti courage kaka koluka na zuma première tranche wana na futi to bandi pe classe. Na pesa kyo. Koluka ka lekecho. Koluka ka ko beta mutu kanga za ko. Faut sambela ka pa nzambe. Ouais, ko beta ka mutu na futi pe classe. Donc comme na deuxième pendant les quelque chose comme kaya na zui na ngapé to passer deuxième non ko ka sauter donc mon ko tout dans ma place ma porte yebi que so tout ces ara wo et c'est matin après na eu sa maman oui c'est vrai que vous avez une ambition pour nanga mais l'homme propose Dieu dispose la quatrième classe après la quatrième classe na on ko kanga na batu nde ça pe que na kanga pe na grâce nde ba l'exemple ba monde ba YouTube après là na kati classe avant ça na ba nino ko luka ba misala OK na restaurant au tiki demande na ba sono nga ba restaurant tout na tika o ya ka boza munene do ba explication moko boye ay bro ko lingo te ba manike o ya boti o za munene o ya boye o biso to linga ba fe pembe donc ba explication moko mutu ezate makolezate nde je me souviens que des matins à camarade na mo kufaka na taxi na yokutana papa Chaka Congo. Ouais. Autant na ifasik na bité na kata classe. O sala ni na vie. Na bomba na passe na tena papa. Na sala na ngelote na vana once ko to longwe d'ailleurs na parcelle non mo va na limiter la parcelle familiale. Biso tout na ba na Congolo na famille à maman. Donc on a ce qu'on a parcelle familiale na parcelle à Coco. On va na wapi na expliquer. Ah, moi ba français qui to on a sala na RTVS 1. Olina memayo. Ah papa, ce qui compte c'est un bon memanga. OK. Donc comme ça là, première partie a artiste en danger, monsieur Chaka Congo. Artiste nga na annoncé yo côté après. Mais ezaki oh neto marambo oh papa mpongo love a memi yo ce coupage za moi 100, il y a 80 après au moins 20. Na banda sko viwana. Donc qu'est-ce que elengi oh ba comme memanga papa vers qu'est-ce qui a manga en tout cas papa Chaka tambu sanga. Ala ineti pont. Bon, ce lelo na zo gbuwa za papa Chaka Congo. Ako memanga ba conférence de presse au monde a boké boye moi décembre mi ata ko melane bino mais les questions n'attend wana. Tu en as copne. N'attend na ke na zo ate na zo 20 na préféré ni. C'est ça. Ata ba pied 300 pa Chaka na zo aka 20. Mais c'était beaucoup na moment wana. Allez, dès quand on travailler wana na yo zo sous cop mususu na ke ne canal Kin télévision. Na yo ke ne canal Kin. To ba na canal Kin les questions. Le niveau précieux au calculer ce qu'on ose émission na yo moko soko calculer ba tu faut ba leka wana au moins te ba 30 papa
omonika oh couple donc Canal Kin nzamba limbisanga chaîne wana donc na caméraman pas filmer faut comme moi ciné monter pas monter faut comme moi ciné so na moni awa place na ngezati na sana na sana ba Juliana Mbonge madame la journaliste na ba Jessica Muchipai Léon comment on pas fali ah ouais donc après nde sikoyo ne simba tesko nde camarade nanga siko grâce temo ayo yebisanga mwana onyo comme na camarade bokola na passé bon kokola na passé c'est trop dur grâce à Zaki aza camarade ya cousine nanga Divine Bindu OK Divine nde atoza ba cousine parenté Divine a cousine nanga Divine a grâce ba meilleure amie moni nde to yeba na bombe to yeba ni kala to ba mike lelo te en tout cas kala na grâce tembo oui to yeba na grâce kala courage na makambo zo komelo donc courage à toi grâce to yeba ni kala à l'époque grâce à ça ce que pas grâce mbizi nano azo mona yakana memo ko tenga na sala ko to sala web no mega on a ta internet na on comprendre ta kota zoloba sans soit YouTube on zo comprendre na comme que tika na bémission mon que tika grâce boye a sali a fininga moi 5 a fininga moi 10 oh grâce azo kabela oui OK wana azo sa mingi ba micro baladeur on a sali moi micro baladeur ka bon na on so pe gunango mais non sala ndenge ni bilamba no compliqué grâce au lata no makasi ngano bilambo tina sala bémission non zo wapi ça na premier lamba fia premier lamba makasi le kecho donc non zo wapi grâce pe mu ketia défi ça ko lamba ne oye so munene pour grâce à ça qui so mata pantalon bo fait que sous surfilage pour l'époque azaka mukie donc grâce à ça pisanga yaka na grâce et lamba monde na no mo faut ko lata ngama koki exact si grâce pa yo kangama na Karine na komo que la grâce et pas Karine au moins na kina Alexis na tamba pas sika na ndako te ya yo vanda boy rien à faire en tout cas ngala lingaki libanda na yebi ke bazwa vie na ndako te c'est ça oui moni na komo que ne au moins na Alexis na journée pas Karine to vanda boy to seki to zongi parce qu'on a mona ba grâce na ba Karine wana ba sali chaîne ba za ba télé réalité na bosen kombo nango bon ça va télé réalité non tala mais bon quand on dernier lamba de latino flou oh non non on a quand même ba tala ozo filmer bango non na yo na façon na mobali monter ozo s'occuper na yo na temps na parce que yeba d'avis les kechu c'est ba attends à 50 na mito mama na bela kana no akufa lobby o somba kisa mama to sombe lamba vas-y loba donc voilà ndina komo ya wana ti na moment boye na ye papa chaka ona kaka zongelinga mwana internet zo fula na sana camarade na ngamo be komone Dani Bokombe tsunami afongoli site internet azo luka batu yo lobara bien Tokyo ke ko sala na kibandi yo sala Dani Bokombe ngoza na poto na sali 5 émissions bo o yakin ye mtamemela nga mbali boso na la telamba poto Dani Bokombe na pesi mbote leo na mona koma o sala na mama Denise Dani Bokombe memeli nga sto bilamba bazara ba HM tema to za presque taille moko apesi nga na komi ko tourner na Dani Bokombe zela mbonga fin du mois yanga na salle na fi famille a passe Dani Bokombe ndé bilamba ka de salaire ndé na 2016 na suka pena na moni ke na okendinga na zo mi pesa trop na tikalanga ndé na 2016 siko na okuta na siko na duki ayo benga nga na téléphone ayo ko proposer nga na salle pa duki asa nini Duki a benga na téléphone. Je me rappelle a benga le 29 décembre 2016. Bonjour ma sœur, je m'appelle Duki, nava na photo, nava na chaîne YouTube nanga. Nava besoin de travailler pas nanga. Ezaki bon. Parce que là on est peut-être dans Duki a bengio. À mon arayo quelque part, c'est pas là on émission ni te siga. C'est pas là na émission moko na sara na TV ba invitanga. Ba invitanga wato na canal Kin camarade na biso mo mija alua azao sa dans internet. Si. A invitanga à l'époque mambuya Karina Fabrikas la bakabwani. To sali analyse. Et ya mona kango on dit ça na télé matin je sais plus na canal Kin ouais ayo monanga a bengi numéro ya mija allo na mona ki posaki émission na film obo kangi suki ya mike na sepene pesa na numéro no mija moda numéro a poto mija a fini mija boy aboy mija ngazaka azali mija lua na pesi mija mbote azali na Congo hein OK azali asala pe na canal Kin tilelo OK, on peut ça numéro, on est à Paris. OK. Mais j'avoue repère ce numéro. Là ce qu'on quand c'est pas 3 sites. À mon parce que pas Dani Bokombe. Ah, si on a za ko luka yeyo. A juste ko numéro nanga akomelinga.
akomeli nga yebisi na ningo travailler pas na nga na yebisi tout justement na linga pena longa place na za ba futa nga bien te ayebisi nga bon pas de problème obana musala quand il faut na fêter 21 ans na nga na yebisi en tout cas wana fo ozela anniversaire na ngele kapona na moi ba prière et tout bon problème exacté enregistrer numéro na nga 2 jours après les quelque taka bona nesko bossa boy 2 jours après comme le 31 décembre abenga allo on a passeport ta papa zo manquer nga na passeport wa et bon on a identité ni soki par exemple mtaninga peso loko habite identité maman na pesi na mona tininga ote zo me la sucré $100 les tu na $100 ye na moyo ndire yesu sur terre mba mona tele 31 na zui mama toke monogramme to zui mbongo to yeto to sombi bona ne bongiko na sombi pe mama cadeau Noël boy allez bona ne pe leki na yo sala anniversaire ayo tindela na so bon anniversaire wana na bani musale panete akingo bota makona epsa bota le 22 janvier to comme le 20 janvier tindela so $100 na sali anniversaire après na bani ko musala na Deka Congo News là na bandi et yo sala pe que ngana grâce to yo kanite grâce temo to bebani nde zakana na fille à l'époque grâce à l'inga chérie nanga to bebani lorsque to bebani et sali ke nga kanga na Karine nga kanga na Karine na komo va na Karine aller depuis na yeba bino nyoso voilà c'était facile koya na kata monde ya internet c'était facile parce que na kutana na duki za motiver nga en tout cas na retrouver casquette na nyoso na vie na retrouver ka boss na retrouver patron en fait aibi ko motiver un moment que c'est émission comme melanga ba question so na invité té à l'époque azara dana ba journaliste ba lekaka na chaîne na ye belé baloreta runa omoni donc azara dana moi ayebe monde wana quoi azapi na ba numéro na bango omona bengelinga miel de so aidanga penza émission liboso na sana Karine ye mutabenga Karine moi journaliste nanga ko yabo ayeba ki derrière moi monde wana en tout cas a propulsanga donc c'était facile pour moi pour azaki ko tchanga coup de pouce voilà dans une internet en réalité Obligera pesa victime bato se moka na yo trop c'était comment ils faisaient le côté scaraboye ou na YouTube bango vie c'était comment la vie franchement si dans la vie nazala na monde mon nazala rabaisser humilier za YouTube donc j'avais tout le temps envie d'arrêter parce que nous sommes ça nazaka bien té ata c'est lo malam nazaka bien tata na lati bien nazaka ngubu bapesa na ko ngubu donc nazaka poussière tanga na tchatchoko na complexe de tellement baleki ko finga surtout quand il photo na bino nyoso ka film tazara flou ngabi c'est que flou ngoza nde mwindu na cha choko complexe tchesanga choko na ndaka Cynthia donc voilà en tout cas j'avais tout envie d'arrêter ko finga les kaki mais pour na rabaisser kaka pour ni kanga de tout leti lamba donc non mon na ka bien te mais nde balobaka bino bomona na misu na bino batu mais nzamba zana oye azo bomba pona nga nzamba zana ozo mona pona bomba pona yo obiki ovana ba limité kingabwa na bandeko na limité 9e industriel autant vraiment magali mais avec le temps ba internet yaki ba désert yaki ko finga na magali le quoi ndeko na ote c'était quoi ngati ko finga magali te magali nta finga ngate Magali c'est quelqu'un qui m'a beaucoup aidé dans la vie Magali azaki à l'époque il y a déjà boujaka babimakana ba Christelle babimaka baningi saka déjà donc Magali azaki organiser bo akendaki makamune simbi asombe lambana sombelinga yaya penza moni sko lupango famille baba si côté bavandi moni moi discussion ezala na ngopelo mo bête bobebani na famille bobebani na famille à l'époque sur l'équipe nationale les opela nga sans polémique hein Christelle Kabe a contacté na zangambu na bango yozaleki nanga po Christelle na ibena ndaku na biso na limité et pas na biso Christelle azaka camarade à grande sœur nanga Fanny Amba Fanny azak yaya ya Magali omoni Christelle ayaki pa na biso lala kana yebi Christelle pa na biso parce que yaya na benga ke ya Christelle abengi nga yozaleki nanga yo kozona bana la Karine yo fo koto yo boy ce qu'on entend de bino bozale nanga bozo benda nga pe bozo omoni aya Christelle simba te nga dina ba camarade nanga oyo Christelle abaki ko finga nga là c'est comme ma finga ça te pas yeba nga pe à 100% te yo ya ko mona mona moi mukina nda qu'est-ce qu'on contacter Magali pour Magali ndeko nanga
qu'est-ce que vous contactez Magali? Écoutez d'ailleurs que vous avez une guerre dans la famille. Vous n'avez pas comprendre. La famille d'ailleurs une guerre. Ayo moi na bino Magali moi na sofinga na internet yako changa poa. Ndi Magali siko bakanga Magali ko tipé les Kardashian Magali pas comme finga nga. Mais les kana ngoli to ko ba maman donc voilà. Le na Magali boza comment? Bon les kitunga kanga kandate en tout cas. Kanga kandate. Mais une chose est vraie, Magali a défaut, moi aussi n'a pardonné. Mais Nazala est étonné, Magali a commis langa. C'est une grande sœur, elle m'a beaucoup aidé. Moi, mon internet, il y a boni batum sukuto ye banité ba finganga. Et bon yé le sang de la veine. Na mona nanga normal. A fait le roi les loza en poto, o a marié au sa vie na yo. Patron na yo, duki ozaki patron ya chaîne ya DK Congo, DK Congo. Je suis ozaki marié. Azaki na vie na ye, sa mam na ye. Soit disant pe. Ba loba ki zaki vie na ye, alingaka ba chroniqueuse. Est-ce que yeba do qui peut-être na chroniqueuse, mon ko to na so kombo te ba soit dinga ba tanga ba komona ba ngote. Est-ce que ba ka duka mana chroniqueuse moko? Non, duka bimana chroniqueuse te. Tu parles d'Aruna, c'est sanga na idéo. Si tu veux parler d'Aruna, ba bimate. Moi si à ça la chaîne ya mobile ba solara bien moi si na mobile côté ba vandi ba sympathisera bien parce que nga vana lingana na duki na benga Lorette Aruna Aruna tana boy a fini nga na bimana duki te duki linganga te donc on est comme no Aruna et mwana et na tuna mobile na nga bisinga nga na bimana Aruna te parce que tu mobile juste bien que duki a ça marié pour nous linga mobile à battre sur la vie de mes nga na jira na komba bana ngate sur la vie de mes enfants. Donc c'est vrai, donc au constaté, à la relation na li bosso. Azaka marié, azaki na bana o ya botaki, ni bosso. Ngali ana kutani na duki, azalaki li susu marié te. Ngana kutani na duki na 2016, mais on travaillait seulement ensemble. Tobani ko bimana duki na début 2017. Azaki sou marié te. Aya kotala ngai na juin 2017, le 10 juin 2017. Il n'était plus marié. Parce que tinga na ndima ko se lancer na relation na duki, c'est parce que mobali mo bebo na bo sola dum bokyo bando sola bo lekechu to za batu te bimbala ba sa potonde ba kola batu nga na zo sola duki na te photo ko banda 20h ti lobi na 8h azala marié azaki na relation oui ya balaka mais ngali na kutana ki na ye pona yoka ngo trop batu balo bango trop sur internet ki bota pe mobali batu yango na lobi azalaka marié Duki mon mari l'air na yoka boloba robenge marié sûr oui azara sûr parce que l'air na kutana kanaye il n'était plus marié na yebi o elekate je respecte son passé parce que il est pas respecté passé nanga mais na kuta est marié te na kuta est séparé est-ce que muto kabwani na muto azana droit ko lingate si azana droit ko linga oyo sail muninga lobi so basali yo sepela na ko expliquer yo te batunde ba yango na lobby dans la vie muto na muto za ex ya muto yo poza na ex na hot n'est-ce pas te disposer na ex na ye ngala na ye na vie ya duki na tuniye tu as une relation à expliquer nga bombela nga pe témoin na mobile bato j'étais mariée à une dame boy to bota bana boy mais ça n'a pas marché non c'est la vie nanga tu ne pas ba ya filo robota mobile bato ko lobani si au mobile bato on a bota ki nae moi si nazala ouais mobile bato bota comment na mariage civil ndeni parce que na France je suis légalement mariée nga na vanda na ya kato vanda te na fingi ba femme seule te na yebi nde bali ambonga femme seule na kafte dans sa mariage civil na sala mariage civil alliance ouais te na leta na alliance mais la sala mariage civil nga na sa te pona mikanda te pona linga kinano mikande yaki après mais nga na légalement marié na poto na saka madame Kapaya ezate au monde ba comme afi après na tibachi épouse Kapaya nga na sa marié na poto donc mutu oyo aza marié pe en acte ya mariage eza légalisé na France. L'État français est bien marié. Mobile na soka qui marié. Ozo ba menace ça fait. Ozo ba menace benji mobile abato ba finga yo kubiso pe ba ondeko ayo komela biso tika mobile ba pe ça fait. Mais bo jira ngondenge nini. Na jira que normal parce que nga misu na nga na mato ina ngitale mobile na. Voilà. Le après émission peut-être so ba retomber makambe bimi. Et le nourrir sa mobile na. Au moni les que tu n'as pas retomber bima pas bato balabala.
ex-femme ya Douki que je respecte beaucoup atikala koloba ba bêtise te ponanga parce que ayebi vérité ezaka balabala les gens de la rue maman oyo aza maman ya baleki bana na ye baza baleki nanga aloba bêtise na internet jamais parce que elle connaît la vérité ezango bato balabala balinga koloba lekecho elle n'a jamais fait de bêtises et je respecte beaucoup ce qu'elle fait parce que ayebi ke azalaka liso na relation na Douki te tout le monde a même internet ceux qui disent qu'elle s'est mariée elle n'a pas émission donc ça c'est parce qu'elle se respecte c'est parce que il y avait plus rien donc voilà moi na railo na poto na molongo ya bato bazongolu na nzambe nga liboso oyo son ba ino ni na miso so atali yo oyo biseni na lelo afile droit moi na rai ba fingo na ba sens na ba nenge nyoso humiliation peut-être na ba journaliste et biso ba chroniquer c'est tout copé na YouTube équipe nationale et les autres muto a s'attendre te que fil a kokozwa na vie oza peut-être modèle pe idole ya bato belé lo bazana poto o pesa bato goût ya koya na poto eza yo lilo ko isa nzambe wana nini peut-être mobali ya yo oya mema lo na poto za na kati ya France na Orléans na molongo ya bato bazwangolu na nzambe na kokyo wanga na te naza na kati lelo na kilo bapona nzambe yango wana na tomboli maboko na ndimi na motema mobimba na ngai awa ngolu na ngolu afilora ozo gérer lelo na miso ya nzambe ke okosa papa Douki mabete mobali lelo akomiso na poto apé sur lelo bana baloba bana ba français bala botami na kati ya France peut-être lelo afilo na zongi na moke est-ce que afilora abota na kina na mwana plus de 15 ans 12 ans na bota na kinte zemi anaïs na zwa na kinte donc naza parmi les rares femmes na yebi jour zemi kota na air nazo zemi na poto nazo zemi le 15 novembre 2018 est-ce que afilora lelo peut-être on appelle lobby que afilora fait chier Douki bon le kechu batu to vandaka Douki na ba comportement pe salio ha mais nazara pe na tepe ha mais nazaso natali sima bola mo ezali le kechu oyo koka kopola te na milieu on a traité de ndumba na milieu on a traité que batekanga teka bafuta ba $30 na milieu na bima nyonso atala ngote a mobali sala soni akasi na famille na sala soni plus en réputation pensate je lui dois tout je lui dois ma jeunesse je lui dois tout quand je dis tout c'est tout andima soni na ngai koma ba soni na ye yo ebiso na problème no na bongsa akoma l'ami de mes amis akota na délire nanga azaka ange nzamba tinda en tout cas na ndimi te ke ange nzamba tinda otinda poto kabwana loni lelo komi peut-être na musalo sali internet okopesa merci na banane pe na moto nini na kati ya réseaux sociaux na monde ya réseaux sociaux nana bato bela on remercier mais na remerciera Cynthia la première pour son internet na vana ndaka moto na vana ndaka wadol na futata 1 euro te na futata 1 euro ndako te na futata 1 euro o lipa to sangisa o lichete liliete na sala ngote donc na o azana nzamba bakisela kai toujours na remerciera Karine parce que Karine a un défaut mais elle a poussé mon vers l'avant donc moi na olembi moi tu vois na remercier parce que vous êtes toujours là pour un peu me péter hein mais t'es à fille t'es comme il faut là yo nous avez yo complexe côté là nous Karine mais t'étais là toujours pour me pousser moi non là li ya yambanga kapo ozonisa na remercier Jaël na remercier Neneya na remercier Ruth malgré ça na monde internet mais nazaki so ba finga Ruth beauté wana flou le ba ka senga bilamba Zara atindelinga mwana lobi lata boyina boy andi ko na ngate mais adopta kanga nzamba pambole na remercier ba yaya Neneya naza ba to bila ko remercier mais na monde des réseaux sociaux en tout cas
na bato bazali ceinture nanga, vous m'avez beaucoup aidé. T'as la caméra na biso rezoomé à Filora. T'as la caméra na biso et ça biso. Et ça na nani bando andi réseaux sociaux peut-être tout da rejeté moto a choka à Filora apesa à Filora passe malgré limbisa et les cas nango et ça na moto nini o a choka à Filora la taille kita. Baza mibale, baza mon côté. Ya liboso. Ya liboso a chokanga melelo famille zonga eza Magali parce que lelo soki maman a fingama oza maman kulutu na ye. Eza parce que Magali a fongola la porte. Fallait tout le monde a fongola la porte mais ye était melelo toza bien na ye. Ma yaya je t'aime beaucoup. Pesa enzombo te na lingi mingi. Ya mibale. Ya mibale za manike. Fala zonga lokwa mwana ye. So lelo mokile benganga teka teka c'est parce que manike alobango. Voilà. So le logo a regret ba choquant ba journaliste au peut-être ba faire chia yo. Ba ma kam ego sengo ko lo baté. O lo ba za banane. Ils ont plus entourage na biso hein. Entre biso. Équipe nationale to lingana ki mais tozaki na ba au moins la fuite d'information moi bimi obité yete mtokyo lubango. Donc voilà. Le rôle de la message ni na bandinga no toute équipe nationale au bozala ensemble au bazar quoi bazar sous les lotés rôle bandé sini. Sans regret. On a une histoire. Peut-être boye poto na simananga parce que mutayaka liboso zaka Pamela mais après na ndenge Pamela za équipe nationale. Na ndenga ba équipe na po équipe nationale na mona divagation équipe nationale de base Lekechu Mutafonda, Karine Mokondi, Cynthia Wadol, Jaël Cho, Ngai. Les amis de mes amis. Tu vois un peu? Je me dis qu'on a une histoire auto salaka. Ngana ya poto lekechu so moni niveau bo ningisel to ningisela lekechu dans 20h. Au monde de baser la information. Ah bazo l'équipe nationale de côte. Ya on a le batte Glody fo kabelanga ka mbongo. Merci. Merci beaucoup. Poto na biso surtout ya biso baka équipe nationale et ningisaka poto. Et monsieur Afi, oh, on va qui n'a pas même na marmebelete pour à comme déjà lelo. Toi on est censé à colobater mais à histoire tobeti. Merci na Filora la taille kita. Merci na papa Duki bombela biso ndiro na biso à moi c'est ça la biso plaisir comme on a fait boire l'autre rosa parce que tin aye na Paris boy faninga na ya mangana ndanga bia fi nzo ba ngalo kanga na covid nzo kokoke kuna te oleon nzo kokate. Mais a Filora courage conseil na biso ka batela mobali na obika kotra ba délire na yo a Filora na yebiso lo na miso ba kotala biso a Filora lo so faire chier pas Duki ngano to sola li sauter na vie atambote na ngozo so to yebe siko osine sika le lokomi erreur ezali mais to lukaka to buku to kolisa ba naïs na ba ligue na biso ba ko botana yebanga pe 2022 na botana ngai ya problème te a fait message pe quelques dédicaces na ba kotalo siko na kati ya Congo Liziba TV. Voilà, message d'Anna, c'est un message d'amour, un message de paix. Je suis très contente si au revoir les Ketchou. Niveau d'ako les Ketchou, Toki, ça bison d'ako les sur 4 mètres carrés, Toko t'as 30 personnes, on dirait bah sardine. Donc ça veut dire qu'il y a un Dieu qui existe. Au-delà bah qui si bolo baka. Au-delà bah ndoumana bah pédé bo plaça, mais nzambo ça l'angolou azali. Et je bénis le Seigneur pour ça. Je salue l'amour de toute une vie, mon terminus à moi. Monsieur mon homme, il n'y a personne qui est sûr. Pour regarder l'internet, monsieur mon homme, mon douki à moi seul. Le papa de mes enfants, le papa des anges adorables, le papa Anaïs Nanaël, je t'aime beaucoup. Merci à ma maman chérie. N'importe il y a 100 familles, mais la joie va tout adopter dans les ketchou. Merci beaucoup à ma maman Victorine Koumou. Merci beaucoup à ma grande sœur chérie Lajo Amado Pichuna. Félicitations, monté ma papa aimé Donamoni. Libal est aussi. Merci à tonton Mwanzo, monté ma papa Jules. Merci à Damis. Merci à ma Ruth, hein. Nzamba Loposo Ruth Beauté. Merci à toi Yaya, je t'aime beaucoup. Merci à Nancy, la salle d'émission Kalansi là. Christelle. Merci beaucoup à ma copine. Christelle Fernandez, na lingako camarade nanga. Moi ça Fabrice.
Motema Fabrice Chendela. Nalikambwango. Merci à Juliana Florida na Lyon. Merci à ma belle-sœur chérie Zena Bamani, Motema papa Pichou Chabani. Merci. Au papa de mes enfants, Jojo Mbayo. Motema et maman Gisèle. Je vous aime. Au revoir. Merci Nabatutu, merci na Kevin Panda. Merci parce que dans un rêve à Bartubélé. Merci Nabatutu Boutike Nakati Yaki. Bébé, ok, Turquie quand? Le 20 janvier. Ok, Sunganga. Au moins, papa Bananga. Non. S'il te plaît. Au banc, tu m'as dit que tu es comme Junior Dorino Kapaya. Junior Dorino Kapaya. On a pas ma visité. On a na Ikamet. Ata lobi na route qui la partir na kei. Na Turquie, na pesant problème. On va te dire c'était complexé. Merci na Arnaud Lizara les mannequins. Maumio ce qui toque aux a décidé. Aux a décidé d'attaquer avant la Arnaud. Lizara. Mannequin. Faut chercher Lizara. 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 Abokola nyoso wawu. Okoza décidé. Basia. Kaka nengezala. Ndeba lingela nga dana zonde to lingela ka. Merci. Debiso abinga linga mo mkewa ni ozova mba shwana yo. Bébé, na lingela ngo ka ya bongo sietaka. Taille S. Comme nous tu. Là c'est je trouve waouh. Regarde que Maman ali kangolo ba jazz. Ya za ba te 10. So mona merci à tout le monde Kevin Panda Lekecho le 5 avril dans la casa Issa États-Unis wana mais aussi à Patrick Masidi habite toujours chapeau. Parce que ngale lisanga. Et aux appels à Bissot. C'est la tige parce qu'il est mignon en fait. Il est mignon, il est fantastique. Je le regarde et quand je le vois, aussi Oscar Marito, le millionnaire en culotte, aussi bah joueur tout qui a Congo, tout le monde qui vient de la question. Ça t'est dit c'est. À mon il a c'est zéro. Arnaud Lizara les mannequins et Talinate. Au revoir. Au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.